nabeta mbonda nabeta milolo nakanga makasi nasali choix na préféré na koyembela yo. C'est déjà votre émission Savoir Plus. Bonjour. Chers abonnés de Manjoboy TV, nous vous remercions pour votre fidélité sur votre chaîne. Abonnez-vous massivement, likez vos vidéos et pourquoi pas de le partager. Nous remercions notre Dieu pour son souffle de vie. Dekatolobara sobo moninga na fanzi awa nazoloba. C'est parce que ce Dieu-là a permis, c'est parce que ce Dieu-là m'a donné son souffle de vie. Je dis merci à mon réalisateur, le magicien de la machine, Nabengae, l'homme de surprise, GB Pro, Évariste Chiswaka. Aujourd'hui, dans votre émission Savoir Plus, nous allons parler du cancer de l'utérus sous thème l'inconvénient de plantes médicinales sous forme de suppôt vaginal ou anal. Nous sommes à l'hôpital de référence de Cartesite, plus précisément à Njili. Aujourd'hui, nous allons parler de l'inconvénient de plantes médicinales sous forme de suppôt vaginal et anal. Je suis pas seule. J'ai comme invité dans notre émission Madame Coco Sefou. Bonjour Madame. Bonjour maman journaliste. Maman, c'est pour nous un plaisir. Et comment on est sous l'élo pour répondre à l'invitation na chaîne na biso Manjoboy TV. Lelo mama to sepela mingi kolobela mam o etali cancer ya utérus. Cause na yango pourquoi basebele bazo tomber victime ya cancer ya utérus. Tout d'abord maman, nous voulons savoir maman Coco Azanani. Maman Coco Sefou aza sage-femme. Sage-femme na hôpital ya Njili. Na bandi musala wa depuis mois de mars 1992. C'est-à-dire nazana tozui 2021 moins 1992, on peut ça combien? Ça fait déjà 29 ans. 29 ans d'expérience. Naza ko sala na service ya gynéco ou ya basi. Tolanda kaka basi. Mama Zemi tikina robota to maman jeune fille banda na âge to bengi le femme en âge de procréation de 15 ti mata tina ménopause. Est-ce que au quoi ça biso bato mingi ba ka kara col utérus col les amis vraiment juste pour na baso ba olanda biso. Na lingala facile to koloba col eza omoni mama tango ozo sokola bonzoto na bomwasi otie musapi na yo na nzela bomwasi tango koti musapi ti esika moko omona ke suki etuti neti na mire moko boy mwa mire wana esika etuti wana yango nde kol ba mama mingi bayebaka te kol nde yango wana. Bon maman, est-ce que kol ningi za wana est-ce que na kol tokoki kozwa pe kosala mwa automédication bi mona ki mwa infection tungisi obuki to mwa kasa moko ya tomate okamati o teske se permet de le faire te to pesaka matea na ba mama to pekisaka to lekaka na bazando to lekaka na kote ya to benga ngo causerie éducative na ba mama Zemi ndenge balandaka kilo na biso na ba mama o baboti déjà o baye kotika bana na kilo to pesaka bango matea wana concernant col. Kol eza neti na mwasi ya Zemi kol oyoka ngo pete neti mbebo boy. Na mwasi aza na Zemi te lokola yo mama journaliste soko simbi kol no oyoka neti songe ya zolo boy mwa makasi. Mais na expérience toza nango na hôpital to komona ba jeune fille mingi na ba mama kutu bayaka o na baka kikisi na kol pona nini nzoto bo mwasi koma muke na baka kikisi pona nini nzoto na ngai izonga ya bolenge mama ezana ba inconvénient ebele ya mabe. Inconvénient liboso kobaka makasa na nzoto ya bomwasi ba mususu ba tutaka ba mususu ba tokisi ba kotisa ngo sous forme ovule
kotia makasa wana bovile wana eza parmi cause ya monene oyo epesaka cancer ya col. Cancer ya col na mboka na biso tina hôpital na biso parmi kufa ya bamama eza na kati ya cause ya kufa bamama cancer ya col wana na uterus. Topekisaka bamama kobaka kisi bibaka. Akobaka ngo mususu afandeli yango 2 jours 3 jours na nzoto epoli. Et puis basi baza mitema osupporter hein. Mama bayaka wa ba mususu makasa nyonso eza kobaka te. Makasa mususu eza corrosif, c'est-à-dire ozokane te zozikisa yo kuna na kati. Mais afin de supporter ka zo supporter kaka pona nini nzoto ezonga muke pona nini azonga nzoto ya jeune fille. Soki nzoto olingi déjà mobali bosangisi nzoto efungama ezonga susu muke te. Ezonga susu na jeune fille ya 15 16 ans 17 ans te wa yebi mobali ezonga kati. Tobetaka sete kotungola te makasa na col eza ezo relié nzoto abo mwasi na kati na nzoto abo mwasi ya libanda neti na lingala tokobenga ngo vagin na lingala tokobenga ngo nzoto abo mwasi te epe tolobi col eza cause ya kokufa ya mwasi. Kisi nayebi te babandela nanu wapi kokendo kozwa ide wana kotuta makasa kotia kobaka na se. Mingi oyo bayaka na hôpital. Soko otuni obaka ki mpona nini? Opo nzoto na ngai zonga ya mwana moke. O na boti mingi nzele ko munene papa ya kokima nga. Oh non, na bali nanu te sino mobali ya kokanisa ke na yeba déjà mibali. Et tant bayaka wana na ba centre, on constater déjà que nzoto e baby bazaka no ndenge nini? Parce que tant banda ki amona ki que oui ça va et ko porter moi solution moko boy. Maintenant tant bango bayaka pa na bino, attitude na bango bakoma ndenge nini? Mingi tango bayaka déjà na stade moko avancé ya cancer ya col. Biso matin atopesaka bango yo mama oza na mobali to oza une femme sexuellement active c'est-à-dire obanda déjà koyeba mibali tango sangisi nzoto na papa omoni otangi makila eza elembo liboso il faut zonga na hôpital eza sini malamu te yo mama ozo sokola nzoto na okoti musapi kuna na kati obimisi omoni makila eza sini mabe. Kolo o ebandi déjà malade. Il suffit kaka osimbango kaka boy. Cinéma ebandi. Malade wana yango to bengi cancer ya col. Cancer ya col ebandaka na col ebandi ko évoluer et ko kota na matrice évoluer te okoma nzoto mobimba esali ba métastase nzoto mobimba nde wana mona moto ayiko kufa. Soki ayene bandeli. Est-ce que solution ezaki mtu so ayene bandeli ndenge wana so ba yena ebandeli azwi solution abika akobika babikaka bakosala ba examen mingi basi o baza éveillé tanga kosimba kole na ye aloba kole na ngai ezalaka boye tana okimbuma moko ebimi kuna na kati basi o baza éveillé akoya na hôpital bo baza éveillé te akokende na le pas tradi praticien abandi kobaka yesusu makasa wana mbuma wana bandi koya monene bandi koya monene ekokoma microbe epanzani nzoto mobimba soki ekomi nzoto mobimba ekoko atake rein soka nango liwa me bao bayaka avant atie musapi amoni makele etangi mwa ndambo aye na hôpital bakotinde ya kosala baexamen baexamen ka mwa ebele ya kosala bakopesa kisi bakosala opération bakokokata na ebandeli parti oyo ebeli malade balongoli yango wana ekopanzana susu nzoto mobimba te abiki na ye. Mais so to bito zonga sima na tanga bakoko na biso ba pikmer bayaki pa na bino ba mindele te bayaki bakende bazonga kaka na bokoko nani asalaka bango ba examen nani ayebi kuna ke soki babelaka cancer ya col te bosala bango déjà ba examen wana bosala bango déjà ba examen wana ma journaliste est-ce que eza na bato basali déjà étude na ba mama pigme
ke bango babelana no cancer à col était to ya utérus était soki ezali ekozala malamu mingi bango nayebi ke baza basi babotami na zamba bakoli na zamba bayebi nzete moko na moko mais ya biso bamama ya Kishasa banzete wana bayebi yango ya koyoka kaka pa camarade nga na bakaki oyo tia pilipili nayokaki boye nayekaki boye nalobi baplante nyonso eza médicinalité ezala mosusu abaki mpenza kuna vimbi akoya avimbi nyonso mpona oluka kaka ke papa akima te bapapa mpe bazoluka so baproblème bapapa mama modele bayelaka awa yo jeune fille ya 16 ans okende kobaka mpona nini o mama moto alobaki na ngai natya mpo ye atire mibale bamosusu oyo ayaki mpo atiaki biloko wana ntango akotia abimisi yango mpo papa atikala na ndako abima libanda te babetelaka biso masolo awo mosusu akoya o nono ngai natiaki yango esali 3 jours bamosusu batiaka comment on appelle ça misisa tuti misisa wana tuti asangisi na makasa mosusu atia yango sous forme ya ovile akotisi ifandi kuna 3 jours oyo ekosala mosala esalaka mosala te ezodétruire cole ya mama ezodétruire cole ya mama est-ce que cole ya mwasi soki ebebi boye ekoempêche mwasi kozwa zemi cole ya mama soki ebebi nano role ya cole eza nini soki zemi ekoti yango eza neti porte okangi ekosala ke zemi bebe abandi kokola ti 9 mois ekofungwama te ntango mwana akokisi 9 mois yango efungwami etiki nzela mwana aleka mais yo kolo si obebisa deja na kobaka etikali pwelele zemi nyonso ekota kuna ebanda kobima pe conséquence mosusu ya kobaka makasa wana eza nini okumba susu zemi te okotambola bandi na batradi praticien nyonso silisi okoti na baminganga nyonso silisi ozokobota te conséquence parce que obanda déjà kobaka depuis wana tokobetaka se te mama kobaka makasa te eza solution te nous avons des gynécologues baminganga minene batanga makasi koleka bagynécologue baza wana kaka mpona mwasi baza na astuce nyonso nini bakokopesa yo po sala recours na makasa wana te mama nga na ndenge na komi na age naza nango natika kobaka te nabaka te nayebi ke makasa mosusu ebikisaka soki ebikisaka il y a des pharmaciens c'est-à-dire bautiliser déjà molécule wana batia yango sous forme ya bovile toko kosala yango autrement pourquoi nazonga kaka na matiti kasi po balobi yango ndeza makasi yango nzamba basali mundele yake atieti bakisi na ye babiloko ya chimie bango bazobanga yango balobi te basalela oyo abuki mwa kasa tomate abaki en tout cas nabeti sete kobaka makasa eza mabe mpona mama eza mabe mpona jeune fille eza mabe mpona mwasi nyonso atangami mwasi je crois journée nini tosalaka mois de mars moko boye tolobelaka juste makambo ya cancer ya col na utérus année passée ezalaki porte ouverte na hôpital na biso tolobaki na bamama baya totala col na bango tosala bango baexamen totala soki aza na cancer ou pas est-ce que basi bayaki mpenza te mais mwa ndambo bayaki ebele wana je crois 30% de femmes tokangaki na ebandeli babandaki déjà cancer ya col ntango totuni bango pratique nini osalelaka mingi soki obeli omelaka makasa to mingi bao batiaka babakaka makasa wana bo babakaka makasa. Maintenant, Madame Coco, qu'est-ce qui est recommandé pour une femme donc pour prendre soin ya vagin donc soin intime, qu'est-ce qui est recommandé pour une femme ya ko sala pour na battre la vagin et la propre et puis et zala na ba condition moko ya malamu pour na ko sepelisa mobali na ye. Kasi yango na ndekosi yango na ezo boma basi soins intimes to bina il faut ko sokola la mai au plate mai ya robinet mai kako ya pompe mai kaka mai wa pompe
L'eau plate, l'eau maille, l'eau parce côté. qu'à l'époque, ils avaient un système mingi à permanganate. Est-ce qu'ils ont recommandé? Permanganate, c'est ça kisi. Mais pas l'objet, c'est kisi, mais on peut dire ça. C'est ça kisi. Nangongani ni bakomelaka mwasi permanganate. Omoni basi obayaka na se asali infection ya makasi abimi bapota kuna epoli permanganate soki bofandisi yango na mai wana ekausaka bapota wana ekausaka pe basécrétion oyebi ke mwana mobali soki obandi kofandisa na permanganate ala longa kozala stérile akobota te yo ozomona kaka efe ya permanganate te ezongisaka nani en plus okosala yango pendant une semaine te juste soki basini ya infection esili okati mpe permanganate na yo tolobi mpo nzoto ya bomama ezala peto sokola kaka na eau plate mai pamba ya robinet soko kosala savon sala savon doux antiseptique te mpe torekomandaka na mama kozwa mosapi na ye kokotisa na vage teke ake nango ntina niveau ya cole ekobimisa topekisaka yango parce que bato mosusu mama na kasi oyo te mate bato mosusu bazoloba ebongi mwasi ozosokolo otya pena mosapi obimisi salite nyonso nde balobi ke boye nde okoma peto eloko te mama wana eza ba idée erronée eza na cité mingi eza ba idée erronée te omoni mama sala expérience soko sokoli te banda tongo ti poko basécrétion wana emataka to ekitaka nyonso ekweyaka na silipe pesanteur ezozwa biloko eza likolo ezokitisa yango okende koluka mosapi okende kotia mosapi na kolo mpo na nini sokola vage na yo sokola grande lèvre nano osokoli petite lèvre otie mosapi na entrée ya vagin na yo olongoli basécrétion wana en plus vagin normal ebimisa basécrétion ebele te soki vagin bandi obimisa sécrétion ebele c'est-à-dire eza na microbe eza na infection na kati wana ifo basoigne yango vagin kaka ya pamba boye normal otie kaka osokoli ofungoli grande lèvre osokoli petite lèvre osokoli na entrée ya vagin osokoli au plate una savon doux ba savon monganga savon antiseptique te kotia mosapi te po ntango ozotia mosapi mama omoni ntango obandi kosokola ozwi mosapi na yo okoti na niveau ya vagin omemi yango ti na cole c'est-à-dire okozwa bapotopoto wana nyonso basalite nyonso wana omemi yango susu ti na cole otiki yango kuna apo oyo kobenda ntango ekotikala kuna nde ekosala susu infection tika yango naturellement ndenge nzambe akela mwasi bapotopoto wana bamai nyonso ekitaka ekose dépose na niveau ya vagin asemongo longoli yango topekisaka kotia mosapi na kolo topekisaka yango mpenza tobetelaka yango se te. Est-ce qu'une jeune fille de 15 ans, 16 ans, de 15 ans à 18 ans à cause de cancer et alcool? Na tranche d'âge wana ezalaka pourcentage moke mpenza moke na bastatistique basalaki ntango touti formation ya cancer de col balobi na biso les filles de 15 à 17 ans oyo bakota na libala avant mpe baboti mingi bazala exposé na kosala cancer ya col à la longue ntango bakoma mikolo c'est-à-dire basi oyo basali cancer ya col c'est parmi de causes c'est-à-dire abota bana mingi abanda kobota na bomwana c'est-à-dire col na ye ezalaki trop sollicité col na ye eza trop sollicité bacontact batuti yango na peni batuti yango na kobota batuti yango na misapi c'est col là qui est trop sollicité là col là à la longue ebimisaka mindondo ya cancer basalaka yango opération te cancer na ebandeli basalaka opération bakati te soki emati na niveau ya utéris mpe utéris nano nani cancer epanzani te balongolaka utéris balongoli yango mpenza na col na utéris balongoli yango mwana basauve mama me soki balongoli te ekosala bamétastase ekopanzana na poumon eke kokota na rein ebloke rein moto aye kosala insuffisance rénale akufi. Nous avons perdu beaucoup de mamans awa na cancer. 4 ou 5 mamans. Une jeune fille de 15 ans à 18 ans. Maintenant, est-ce que Basso a continué déjà la ménopause? Est-ce qu'une femme de 60 à 70
akoki kozwa cancer ya oui baza cancer eza processus mama ebimi na poisa te ebandaki ye avant peut-être ntango azalaki na ba 30 ans 40 ans abandi komonaka mwa mbuma wana anéglige azbandi komona makele ezotanga moke moke anéglige mpe abandi kocontinue kokende kobaka bakisi wana ti akokokisa 50 ans 60 ans cancer se développa déjà nzoto mobimba mingi oyo bazoya sikoyo o cancer se généralisé wana ebandaki na col emati na uterus epanzani nzoto mobimba ebandaki peut-être ntango azalaki na 40 ans 50 ans 60 ans wana bakosauve susu te na mikila poto oui awa mpe na centre na biso oyo eza na c'est où là y a un centre batraitaka yango sikoyo na motomboli kembe mpe eza na Saint Joseph mpe eza mais na stade ya suka stade 3 wana bakorécupere yo susu te soko ye na stade primaire stade ya liboso stade 1 wana soki eza na niveau ya col kaka balongoli col bakati col soki epusaka na niveau ya uterus bakati uterus babandi kopesa na traitement ya cancer okobika babikaka. Ce sont ces femmes là qui témoignent. Quelles sont les précautions pour une femme d'éviter le cancer ou bien la col et utérus. Comme il a été la précaution. La précaution. Mariage précoce. Moi en avant là, il faut qu'on soit moins de 18 ans. Rapport sexuel précoce. Bana trop boti bana belé. Hein? Maman wa boti bana 12 9 ou 10 11 12. Bazara exposé na cancer. De 2. Bon bazo bakaka makasa mingi. Et même biso na cancer. De 3. Ezana pena balima mususu bapekisaka biso kolia. Et pas maman. Net kolia biloko ezika. Okalingi penza eziki. Hein, ce qui est cramé là. Pekisaka kolia. Ou ba maman bazoteka mafuta ya mbila na wenze. Omona bazuka mwa boîte moko tomate batie moto ezopela. Mafuta wana balobaka na biso to sombaka ngote. Parce que boîte à tomate tango ezozwa moto ezopanza pe ba matière moko kona ki est cancérigène na mafuta wana pekisaka. Mais ba cause eza ebele ona précaution na tangi de mwandambo ya mwana. Maman olobi awake moi si il faut éviter kutia bitata asokolaka na mai ya pamba. Mais tout ça na ba pharmacie ezana ba produit mususu eza pona pe ko sokola nzoto ya kibo mwasi est-ce que ba produit wana eza mabe pona mwasi ko salela parce que moni ba produit na petit kara moi solo moko parfum kitoko est-ce que eza mabe ou bien kaka faut ko salela ra mai. Maman na recommander na ba maman ces produits là eza bien étudiés hein qui se ba tia wana na kati eza toxicité mingi ba maman ba côté déjà na ménopause ba senga bango ba salela yango na ko citer ba kombo awate ba dosa déjà acidité nango na kati ya produit wana c'est-à-dire maman soko salela yango ekopesa bokonote eza produit ba pharmacie ba tangeli yango classe ba yebi bien composition ya kisi wana na ko recommander pe na yo maman journaliste fais attention tango zo sokola maman mosapi pona na kati kokene ko tutaka kolo pamba te parce que orbi kolo eza sollicité c'est-à-dire à tout temps ils ont tout kolo wana la longue et puis misaka mindondo kisi wa pharmacie nde nazo recommander bango soko ko sokola mai ya pamba kaka to sovoli na savon o ezangi antisepsie na kati savon non antiseptique ba savon doux là même ba savon ba bébé sokola nango ekopesa bokonote to sokoli na ba kisi wo ya ba pharmacie wana c'est bien étudié dans les normes bien dosé acidité nango na base nango c'est bien dosé wana eza toxicité eza na inconvénient wana nde to recommander ba mama oli basala recours na makasa basala recours na banzete basala recours na ba racine maman conseil nini opesa même bonne émission ezolanda makana basité mibali pe bazolanda ngo parce que tout le monde a basi lelo soki bazo pratiquer maramo bakasa wana c'est à cause des hommes balingi ba satisfaire mibali na bango
Un petit conseil, juste un petit conseil pour les hommes qui nous suivent dans votre chaîne Manjoboy TV. Maman Koko Azolobela, Maman Tali cancer ya col, cause mingeza, bakasa, basi balingi bitata. Tout ça est pour na bino ba papa ne bozo lukila bango ba problème o. Conseil ni maman opé ça peut pour na ba papa ba me kapé o tiapé moi si à l'aise pe. Ils a te ka moni moi si boye wana bimi banda mo ya mwana zo si maman me ka un peu pour moi ko yebika na papa bazo landa biso. To yambaka ba mama wana mingi. Oh mama ngana sena za mai mai. Yo papa so lingi moi sino bien. Ka solo. Aza mai mai. Avant rapport sexuel, sengi azui moi serviette à pango si mai wana, boko sangisa nzoto kitoko. En plus le mai mai là, eza na mutu ya maman. Eza na mutu ya papa. Non, ezala na ngote mai mai. Exact. Mai mai. On sokoli vagin na yo bien au pango si na mai. Na lobi vagin, col te. Vagin eza canal o ekenda na col. Soko sokoli yango olongoli apotopoto wana olongoli yango bia opangusi papa bozo kabiso en plus maman pardon papa maman journaliste loba oza apona na lobi boye na ba jeune papa jeune couple avant bo sangisa nzoto bo leka nano na kosakana osakani o préparer maman bien psychologiquement physiquement. Ce qu'on prépare maman bien maman ko secrétaire ba moi mai moko ba benga zei wana. Mai zei wana. Eza ndenge nzamba kela moi si soki mai zei ça et ko permettre papa kota malamu. En plus ba tata o bazo senga ba maman baza ko kauka. Tango ba ko tuta nzoto akozoki saye. Lelo azoki, lobi azoki, pota wana ko sala infection à la longue. Nde seka tozo komana ba cancer akon. Soko osakani na maman avant te. Nzoto ne ko secréter te. Yo papa soko bo sakani pe avant na maman. Nzoto no pe ko secréter comme ça tango bo sangisa nzoto. E ko kota na kokoso te. E ko kota na kimia nyonso. Pe tango bo ko sisa ndenge to pesa ka matin na ba maman e ko sala content. Joyeux. Maman ko sepela papa ko sepela. Maman lingi te tango papa kotia yo ka penza tuti wana sali ba pota wana sepete eza mabe. Lelo zoki pote tika cicatrice lobi ko zoki etika cicatrice lobi ko zoki soko sali 1000 rapports sexuels vagin wana la longue vous ndenge nini ya maison me mabi cancer du col. Ah là c'était un message pour le papa ozo kanenge mama Koko a lobi ba lobi que mama Koko a lobi awa il faut que la kisa moi si na bolingo ke ezateka ke non na moni yote yebise ke non chérie na moni sala wana borokene malamu trop de brutalité à la longue moi tu seras belly cancer eza malamu parce que ça maladie ya passe otika payer donc pour ne pas arriver à ce point donc que la kisa moi c'est affection que la kisa moi c'est que non na moni to sala boye to ke na on ndenga boye sala malamu. Maman, merci beaucoup. Un conseil, s'il vous plaît, na basonion so bazolanda biso. Oh, ba yo kinengo lobi ke kaseza mabe. Mais ba msusu ba redouter nango. Beta pena cette place on parce que basi ba yo karaté bazaka batu ba linga ko imaginer makanote maman wana zolo babenga na koyoka ete un conseil pour na basi o pena ya tendo ba yo karaté bazanga kati maman Koko azali basi wana o ya tembe na kolinga baleka na hôpital batala baninga na bango basi o bazana concert ya wana eza maladi ya ko souhaiter mutu te kolela douleur ezalaka wana moto epelaka kuna na se wana o supporter te pe na couple o mama azana cancer na banza po papa supporter ba douleur wana kolela wana po eza malade douleur moko extrême poko soke pusane komi na stade wa suka solo wana okokima neti nyama moko epola kala solo na biso baminga tozo simba il faut kokanga motema okokoka te douleur extrême douleur wana ta ya kobote za kabongo te. Alors on a souhaité en et pas moi si mon côté. C'est pour vous dire maman, les qui a moi si moi nanga, tika ko baka makasa, makasa ko mema ona liwa et ko mema ona cancer. Vis ta vie ya bon moi si paisiblement. Sokola mai na yo ya robinet.
soko moni ke maya robine zo simbate na ba pharmacie kisi ya kokotisa ezali kisi ya kosokola ezali sinon la maladie est réelle ezali il y a des femmes qui sont hospitalisées dans l'hôpital bazar na suka na koloba boy clinique na Saint-Joseph ezana pavillon mobimba bazwaka bango en charge ya ofele gratuitement na Mutomboli Kembe pavillon mobimba bazwaka bango en charge gratuitement ezali maladie cancer à col ezali sapoté ezali c'est réel. Chers abonnés de Mandjoboy TV, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Savoir Plus. Aujourd'hui, nous avons eu à parler avec maman Coco, c'est fou, Aza, sage-femme, avec toute l'expérience, Oya Salina Moussala Oyo, 29 ans d'expérience, à l'obéli, Maramutali, cancer, il y a col, cancer, il y a utérus, Bolandi, s'il vous plaît, les femmes, évitez à côté à Babitiatia, Ota Aï Mabe, Matungulu Mabe, Kassa Mabe, à la longue, Eza, Kobenda, maladie autobéni, cancer. Oui, maman. Maman journaliste, pardon, je m'excuse. Nalina bagisa eloko moko nazobeta sete. Yo mama, o bengami mwasi, oza na âge à procréation. C'est-à-dire to bandi na 15 ans di mata. Toko senga na yo au moins na mbula moko. Le cas na hôpital. O sala examen à col. Eza ko fele. Eza ka gratuit. Le cas bata la col na so eza malamu. Dépistage à col to bengango. Ma porte ouverte chaque année ezalaka. Mais oye kaka maman nganga mais manga pas docteur na linga sali sa dépistage à col. Eza ko fele maman journaliste. Na suki wana. Boyoki maman nga lobi. Ebi ke basi ya kin basi ya Congo ko ke l'hôpital lobi ka ke nona ki hotal sa nzoto langa col nanga soki eza malamu ebele ba sala ka yango te. Bongo. Eza important ko contrôler ko sala dépistage ya nzoto. C'est vraiment important pour nous les femmes. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Savoir Plus. Aujourd'hui, nous avons eu à parler de cancer du col et de l'utérus. Nous disons merci à notre maman, Wivine Dialendwa, Ngabengae, Mwasi Katina Mibali. Moi, c'est Tonda Nzunzu, Nzunzu Makas, allez-leur fort, maman. Merci à notre maman. Coco, c'est vous de nous avoir répondu. Merci maman, parce que aux 8 ans il y a quoi éclaircir Bassi, surtout en tout cas Bassi cité, ça existe. Cancer et à col utérus, ça existe. Évitez de mettre Koucha Babitata. Merci à toi, mon réalisateur GB Pro, l'homme de surprise. Merci à toi, 100 ans Tokotombele, Edwige Diamant Noir. Merci à toi, Laure Tseka Yabalor. Merci à toi, Ergemoisi, 6600 votes. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes arrivés à la fin. Nous vous disons merci. Continuez de vous abonner massivement sur votre chaîne Mandjoboy TV. Merci à toi, Maman Géry Vinda, pour l'assistance Nayo. Merci à toi, Jackson Kabengele, Martin Toumba Kabiaï. Et merci à toi, Don Matundu, l'homme digital. Je vous dis merci. Au revoir. À la prochaine.